Bote na biso baso balandi télévision Vagence kimia tata Nzambe et bilabino na bisika nyoso bozali na bakwenyo so mokili bisika bozali Nzambe aiba kopambola bino na banzi na kati na émission na biso tozali ngo otulubelaka mingi allo révélation les prophètes parlent et même biso teni moko pe ya kitoko lelo lolenge kaka tomesa kolobake émission o efongolaka miso émission o esalaka ba congolais ba découvrir ba identité na bango. Alors ezali émission malamu koza pete bisika yo ozali toko lobela thème la biso ya mokolo lelo ezali les aventures politiques. Donc yo motolingi koza pe na noter parce que okoyoka comment ba kopesa cette explication il y a les aventures politiques au Congo. Okoyoka explication na yango. Néango, avant de démarrer, to moko, il y a grand prophète Charles Luo Tatao, Oyo, Ayembeli, toujours pour la makambope, il y a politique, Toyo Kananu, égoïste. On dit que la chef Nangai. Moi aussi, pour ta catena, il y a une vérité. Bakonzi balinga kate toliai. Mamonoma bakonzi balinga kate toliai. Ona nini wete baliaka bango moko ye. Wete baliaka bango moko ye. Ndenge to kondi boy. Ozo sebela. Seka kasitota la minima. Bakonzi balinga kate tolobai. Mamingebe bakonzi balinga kate tolobai. Mamingebe wete balobaka bango moko ye. Wete balobaka bango moko ye. Tosa la marche bolingiti. Tote ya vérité bolingiti. Lobo koma banzambe to bakeli na biso. Bakonzi balinga kate to sepela. Pona nini bakonzi balinga kate to sepela. Pona nini wete basepela bango moko ye. Wete basepela bango moko ye. Net ngai penza soki boyebsinga na kanga muno na okoka na ngata na okanga balinga kate to tangai. Balinga kate to tangai. Mamonoma wete batangaka bango moko ye. Mamonoma wete batangaka bango moko ye. Soki bo bando linga to tanga mbele bo futaka ba fonctionnaire na enseignant bien ne bolinga bisote balinga kate to déclarer mamingebe balinga kate to déclarer mamingebe wete badondoka bango moko ye. Mamingebe wete badondoka bango moko ye. Sepela te sepela kayo na bana na yo sepela sepela mboke koma ya bino moko. Bakonzi balinga kate to zalai. Pona nini bakonzi balinga kate to zalai. Vraiment wete bazalaka bango moko ye. Bon biso toke na biso botika la bino moko. Wete bazalaka bango moko ye. Totala banani bakobetelaka bino maboko. Bino boliaka bovimbaka biso tobetelaka bino maboko. Me bolingi biso tokufa. Kolo abeta bino ata. Balinga kate to longai. Mamonoma balinga kate to longai. Mamonoma wete balongaka bango moko ye. Mamonoma wete balongaka bango moko ye. Ezalaka te même baformi baleki biso na unité. Formi amoni mokwa abengi bandeko na ye. Ya biso mokwa ya mboka ya Afrique koma ya bakomi bandengai. Ezalaka te balinga kate tongengai. Na baba pasteur wete bangengaka bango moko ye. Na bino ba modèle wete bangengaka bango moko ye. Président, pasteur, musicien, bref, vedette, sans fanatique, sans bafan bandimoza rien. Soki mokeli tembele tosila ko se pisa biso te ata soki mokeli tembele tolimwa mbele tolimwa kala tika tokumisa nkolo na pema ye. Papa netola mana yo tika tokumisa nkolo na pema ye. Soki yo te tika tokumisa le roi des rois, le grand créateur. Tika tokumisa nzambe nelonga ye. Maboko ya ye lokumu pe ya ye.
Merci le roi des rois. N'y a que toi. Peuple leli mingi etongisami mingi kinotango nini kolela ya peuple kosela toliaka kaka na pasi totangisaka bana kaka na pasi. Papa Charles alobi tobongola bizaleli vengeance elobi tobangaka nda na nzambe totala peuple tosonga peuple tosalisa peuple po ekolo etombwama lobi tomona yo na église na motema mabe na yo wana kokotaka lisu église te oboya kobongo kende lifelo yo moko. Biso tobiki na biso apambola bino nasuki na nga wana nabandi bauti kolanda nzembo kitoko ya égoïsme eza toujours mpona koyeba lisusu kozongisa bakonzi ya mboka oyo bazokamba biso na kati na monde to na kati na mboka na biso po ete bayeba comprendre réalité moko oyo réalité to message oyo nzambe apesi na kati na bango po ete balongola mpe égoïsme po ete bayeba mpe keno ate soki une fois que peuple azali c'est que biso pe photo ça donc na sens moko ndenge wana donc c'est que soki bokonzi ils ont résisté ils ont pour na ba peuple bazali donc na sens wana. Merci Papa Charles, bonjour. Bonjour ndeko Ezaï. Oh na sepeli koyamba yo. En tout cas merci ngai pe naza na esengo ya kozala liboso na bino en tout cas nkolo azwa lokumu pe pakata ya mbote na peuple congolais pe na basauveur ya vengeance oyo bazwaka temps ya kolanda bamessage ya temps bamessage ya troisième temps pour un Congo difficile. Merci, permettez moi de faire bonjour. Bonjour, bonjour Pasteur Ezaï, merci papa. Maman, c'est fils de prophète. Vraiment, moi un prophète, un prophète. Oui, oui. Moi un grand prophète, un grand prophète. Bon, il y a l'album, oh, il y a ici, quand on est Zolanda, et Zolanda, ma Zolanda, on met qui fait ma Zolanda là. Donc, on a un zimbo, on est tout ce monde a égoïsme. Nous sommes presque ébélés. Là, on y a besoin de tout ça. Alors, évolution, album, vous savez. En tout cas, l'album est évolué très bien parce que les alliés produits véritables et originaux. Au moins, les produits où les alliés pirates étaient babang et la caméra marché. Les produits pirates, bankolo nango babang et la caméra marché parce que vous avez inspiré. Ça. On se comprend. Et ça, le col de la chambre froide à Congo, même à morgue à Congo, so iboke chande bino bozo banga po courant ya Congo eza misi. Mais si ko courir vanda, net panneau solaire, au bang la moye na likambo nini. Voilà donc ba message na biso eza ba message original et véritable expiracati. Eza ba temo mo de génération en génération. So tché yango il faut bana ba sentir que t'es l'homme de vengeance était un homme très mystique. Alors, biso, les ambassades qu'on a pesi biso. Na tour na biso to pesi. Oyo, deba lo bazana mato ya koyoka yo. Oyo azana maboka kozwa. Azwa. Oyo azana muno oyemba ngo. Ayemba. Oyo azana teka ko distribuer à distribuer. Mais sinon, de voir il y a prophète Ezali a eu message à pesi pour na kobatela la babate makile chopanate. To eu message dans un monde de fou. Dès que lancé, tu peux bande. Bazo landango, na YouTube, bazo landango, na télévision, butu moi yango eza na kobeta, en tout cas tant que tozo tambola, bande ko ba félicitations bande ko tozo zo, le monde le communion son nzambe azwa. Voilà. Papa Charles, dans un monde de fous, nazomona ezo kukanamba moko diga kina thème na biso tozo kolobela, il y a aventure politique na kati na mboka ya Congo. Parce que dans un monde de fous, pourquoi ozo souhaiter battre babela maboma tout ça? Na landi voir même à la télévision pour le biais de so kebité ba konzi mususu bazo yokate ba kobela maboma au moment la pena mo konzi ba yokotika. Donc ça quand na cadre dans un monde de fou comment ezali te ke souci na biso ezali ba bela maboma. Biso toza ko salela etinda
eza lokola nkolo atindi jeune prophète kende sakola kolia te. Alors sakola kolia te nkolo moto alobi, donc atindi biloko mibale sakola ya mibale kolia te, c'est-à-dire que soki osakoli ole te oza na bénédiction na yo, soki osakoli ole obuki mibepo, soki ole te osakoli te obuki mibepo. Vous comprenez? Donc il faut tokoma na point wana ndeko na ngai bandeko na ngai ba pasteur basala na Nzambe. Pourquoi? Parce que basala bato ebele mabe na mboka oyo moto azoya koloba au nom de la vérité, au nom de Dieu, bango bakomi si ennemi. Si tu nous sauvons les Congo a comme ennemi ya mboka oyo. Or ezali terme moko spirituel. Donc, quand on a le dans un monde de fous, vous comprenez? Balinga katetolia pona nini wete balia kabango moko les recommandations biso to pesi. Donc c'est-à-dire batolia nde bango moko. Yoko yilela ngaka banani bazolia te kasi. Bakonzi. Te banani bazolia te po bango bazolia bango. Bazolia te population. OK. Vous comprenez? Papa pasteur tolia te kaka batombwama nde bazolia. Oui, musicien, on va dire 100 000. 100 000 euros. Quand tu as producteur, tu as 100 000 pièces par musicien, 5-10 musiciens. Et voilà. Bon, comment il y a un groupe qui est kiri, il y a un bâtiment. Les colons qui disent vengeance, ça veut dire Nathalie vengeance, plus question des autorités plus riches avec un peuple pauvre. Égalité. Congo tout puissant. Bobi Mana République des démons. Des omoni kola pesi biso banzembo ne bandeli ezalaki boye te makambo yango ekomi anormal. Tato yo makambo asali eza ya maboma mamoyo makambo asali eza ya maboma makambo bolukaka na mokili eyebanaka eza ya maboma ndenge nkolo akelela biso na molimo oyo ya apesa biso po tosala makambo eza juste. Mais lelo tala makambo eza lelo soki par exemple nga naza mokonzi na gouverneur na ministre na président na ye mpa napesi discours alobi na 5 ans na ngai mboko ezokoma lokola lola 5 ans ebeta boye lola bamona te na obima na menteur. Et soki babenga menteur te on peut aussi m'appeler fou, mais tu es un fou babenga nga fou. Combien de pasteurs babenga bango ba fou par rapport à biloko basalaka salaka la télévision. Ma reçoit pas un coup de tête oui. C'est monsieur était fou, c'est pasteur était fou wana bango batambo na bango la umusu tambola ka tokendanga na libo to fina mutu na libo mo ngala bi me prophète abaja za bino bosa biloko la mission prophète na ibe ki baza na danser zo fina mutu na libo prophète abaja zo. Est-ce que tu dis awa awa za ala problème na abaja ça vraiment mibali nyonso bazalaki wana afina bango les kaka mona mwasi donc ba sensation ba demo pe osaka ni bimona oza comprendre. Donc eza pe na passer mosota mosala linga basi ba linga yete apporter une occasion à prier. Oui vraiment apporter une occasion à prière ya kosima les bomaka oza comprendre. Donc nyonso wana eza maboma donc ba ba le merci monsieur je comprends. Mwana mwasi moko boyi danser na zo bina bilamba pe tombana. Donc bato ba otala ba celui-ci c'est un fou. Donc mokili est poli, mokili est belli. Alors tant mokili est belli, on a mokili za ba dirigeant ba tambo isaka mokili. C'est mokili abo belli, c'est-à-dire ba dirigeant ba sali. Soki ntango de banda de côté, c'est-à-dire ba parents ba comme ba irresponsable. Donc ici quand nous sommes dans zone nous sommes ba leader baza c'est mon boulot et côté ya ko ba ba Kenya pas troupe ya mabe ya ke mon déchet. Papa Charles oche donc ozolo ba malamu na ba réponse na yo ozolo ba très bien mais kasi to moni na thème na biso ya allo révélation ba lobiete donc les aventures politiques. Bon na kati na Congo ba aventures politiques mais thème na biso yo eza kitoko ezolo bela pele belé ils ont ça que bato ba découvrir makambo belé frère. Oui. Papa Charles
eza na bato mosusu oyo balobi kino yo ozali leki ya Kabila donc babi mutu na yo yambaka mingi na émission na yo wana aza leki ya Kabila lelo lokola pe tozolobela makambo ezali ya bavanti politique na kati ya Congo nalingi nayeba ta mosusu pe peut-être pe ke ozano leki ya ex président Kabila comme ça ozoyebisa no biso te nde yango ozoloba makambo ya politique na kati na télévision pe na église na yo toli toyeba parce que c'est là papa parce que mutu wana oyo atuni ngai ba question wana nga atuni ba question la bité papa Charles aza musweli tende bilo bozo penser wana papa Charles azali mutu kana mopanzi ya bandu côté pona alobi langa bilo kuta alobi pe très bien alobi aza na ba preuve ya ba photo na Tanzanie aza na ba preuve ya ba photo na yo na Tanzanie na Kabila nazo na makambo ya solo oyo mutu kote na nzela oyo atelebisinga pendant mulabi ke lukutanga na bi aza muyanza aza musweli te abi non ba photo ya Tanzanie ezali ba photo na yina Kabila na Tanzanie na comment déjà na Tanzanie nga azo bisape yo na sa émission na ye oui azali le kia Kabila te ya lobi ke no te azali ka Kabila prouver biso yo moko to ye baba to kende to continuer tem na biso biso za le ki ne penga na yima te afena le ke mukonzi munene nga pe na zeba te. OK, merci beaucoup na pesa ba explication na ngai merci. Oyebi d'abord sur les trois grands plans, sur le plan spirituel, politique, scientifique. Maître à trois grands plans sur le plan spirituel. Papa Charles Loiseau-Landa est un homme spirituel. Kabila est un homme, donc c'était politicien. Il y a ça la politique. Nanga Kabila, nana obima yaya. Nana obima mukolo. Akenda ta na logique que Papa Charles Aza yaya ya Kabila. Alors, bata bongo. Soit que dans le logique, ça leki ya Kabila déjà petit poto. Vraiment. À petit poto. Parce que fois que celui-ci est un homme spirituel. Donc ça mon kolo ya muto asala ka politique. Ya lobi soki babakisi mando pembe pa na yo donc mika mamo Kabila. Nazo koma. Alors, azana ba photo na ngai na Tanzanie. Oui. Wana kotia lobi eza muke. Et ça n'a ndeko moko penza a confirma ta maman ya bandiwana aza policier soki na présidence a komango na face alors Papa Charles Lo ayaki na bakatoko ayebi nga très bien vous comprenez nyonso abandaki kosala po abebisa motema ya mutu moko toyebanaki na mutu wana tana yo kota na face wana na komeli ayo yebi nga bien bon luka tokutana so makambo lobi eza solo nga na okufa so eza lokuta yo okufa point banda kimatili na face vous comprenez oui lelo Kabila boyebi ye riche ya planète hein oui leki ne zoé riche ya planète ya Jeannette riche ya wapi ya planète siko comment ngai pasteur leki na bango ndenge baoloba pauvre ya planète oh ayeb sangai mais balazi pauvre moto eza moto akufi mais moto asa bomo sa pauvre te non ndeni yo ko non na sens que tang bazana bomo ina bosina yo moni moto ka Kabila tambola siko leki na yo moni moto ka leki na batambola ngana ko vanda na banda ko ba condition vous comprenez donc Papa Charles Lo un envoyé de Dieu véritable bon kolo atindi batre et pas ya bape kokanaka batre zanga kate nana niveau moko comme on a eu de nani John Kasot so tali sa bible le bio ya na li vous comprenez donc bato ba kokanaka et ça na moto pa zo tambulo tali de Félix le basa bande c'est comme aussi il y a des traits ndenge na yoka kaso na otambola ba trait na Joseph Kabila oui ba trait alors ba africain ba to mwini cela n'a rien à voir na lolenge ba bazo kanisa na modèle la bango même na poto bazo benga bandimi Olanda pasteur wana te wana nde kwa Joseph Kabila oyebi ndenge balobaka ngo père on dirait bazala bamona biso tozolia place moko soki nga ndeko nekinga kati ezalaka balere tu tomonaka mpe ata soda moko tazokengela yo yebisanga ata yo moko ata garde kongo yebisanga ata yo moko bango baloba nini okoma te yaka bongo bakangaka ye te nofoka bakanganga
parce que pas monde qui na côté ya na c'est la vérité afika kabisoté mazoe ça biso ba vérité ya likam oui c'est pas banga nzambe te kokanga ngoyo ezalaka bikangela ndenge wana papa Charles lo envoyé de Dieu ba banga nzambe te oyo azoe ça bango vérité neta wa makambo ngana moni pour la Joseph Kabila bango ba moni est-ce que vous comprenez osiko makambo ngana moni ya mipepe ya mabe soki na yebse tala bokeba na mipepe mabe boboza l'épargne ya kokanga muto azo épargne c'est ça le problème nous avions des serviteurs ya lolengi wana me bango pe na tana bango bakutana na ba prophète nde ba bandoka na sange ba prophète na mboko bakutana na ba prophète prophète wakanga kai prophète ba respecta kai ba soutenir ga œuvre na yi ba batela kai so kangiye yo moko bando créer ba problème Akab aviva yaye Saoul amona makamu na ye voilà na bandi bozo na biso betela maboko na bisika yo moko sana kuna na sekana lube sekana bolandi biso malamu par rapport à la question oyo ndeko moko atunaki nga journaliste na nzela lobiete papa Charles azali ndeko ya ex président Kabila omona te kino elongi na ye kokana na ex président soko tali penda bokomona elongi ekokana tala ye bien et puis tout ça na ba photo penda ozo la kisaki bakanga photo na ex président Kabila komona peza leki na ye alors papa Charles lelo yo azo confirmer OK azal leki ex président Kabila te mais kasi ezali juste ressemblance donc ezali juste kokokana kaka na mokili ndenge nzambe asala makambo yango ezala batu mususu au moins la kenoyo kanti elongele zaka moko mais oketa musu na matali okekuta elongi ya mutu moko boye oyo bokoka na ye okambo bien toza libota moko be toza libota moko te osomona donc papa Charles ye moko confirmer na moko na ye que azali le qui est ex présidenté natangela yo message moko tanga message moko oyo WhatsApp tala elongi ya moto oyo na yebi pe yete yeyo otanga yo kama kamba zote komela ngai oui. Salut prophète Charles Lo, l'envoyé de Dieu Tout-Puissant. Oui. Je suis votre homo, Charles Aguinchassa. Lui aussi s'appelle Charles. Oui. Toujours, je vous aime vraiment mieux en qualité de prophète. En qualité de prophète, vous êtes en spiritualité. Et ça me fera énormément de bien si je vous rencontre et surtout si nous prenons des photos ensemble. Nakomona comme si nakutani na ex-président Kabila Chinaram. Bandela place wana, bandela de koba la damala. Pour vous dire que parole bango mingi. Oui. Alobi et ça me fera énormément du bien si je vous rencontre. Et surtout si nous prenons des photos ensemble. Nakomona comme si nakutani na ex-président Kabila Chinaram. Oui, bah. Donc ce que vous dites là, bah tu es belé, baloba. Yata ba policier to kutani bo, yonde koya, oh yonde koya. Mais les Joseph Azolia kuna na inga kati ye moko. Kaka na si. Papa Charles là. Bongo sikoyo. Parce que les aboye na télévision pe alanda. Papa Kabila alanda pe la télévision. Mais alanda te prophète ya mboka. Bon ngala lobi boye. Soki peut-être papa Kabila alanda ya okala yo. Papa Kabila Joseph, ex-président, alobi que non, na yoka baloba ke mutu moko boye to kokane longi na ye na talaka, ko landaka. Bosko so le ba otala o permettre que de na sana yebango ke na sana message na ri. Vous avez un message na ye. Vous comprenez? Na sana message na ye. Na sana message na uti ko zwango kala mingi te na mbulu. Message wana foi comme. Vous comprenez? C'est-à-dire que pour visiter un homme de Dieu na bentention ya mabete. Sur lobby nazoya aye singa pona na kote ye ngana zana banzela mi bali misate na kote ye mitune koleka wana bomboko yo ntango na osali sali boye ndenge apesi pe mwa ba raison na ye ligne de conduite moto azu l'idée ya moto azu po biso na bino devoir na biso za bato babongola itemo vous comprenez soki toteye c'est par exemple l'égoïsme à comprendre on a ça nango ebelo fona kabolango na babola na bana mboka est-ce que vous soumate et vous soum donc me rendre visite na likanisi ya mabete ya bien ça na problème de
Et bien ça n'a pas pris au tala yo bien baluki a zonga tiki pe lo ka to même boka mobimbe comme ah ndenga kota ki wana. Oui. Antiko zo ma campagne mobile. Voilà. Vraiment merci. Na bandeli ezaki boyete na sima mikolo et comme ko changer comme trop tard et comme vraiment compliqué. Na bandi na tango na kala ba président to ba konzi to ba roi ba bande comme pesa mingi et pas na Nzambe na nzela pe ya ba grand prophète oyo ba bande ko pesa bango vraiment donc nzela ya ko kendele nzela lolongi ya ko kendele boso. Nango na lingi nanu liboso bati la biso nzembo ya anormal oyo ebandelezaki boite lelo komi compliqué to la ndango nanu ebongo tokozo. Dans un monde de fous, tout le monde est devenu fou. Ebandeli ezalaki boyete ya solo makambo ekomi anormal likolo na bino bato ya se. Ebandeli ezalaki boyete makambo ekomi komplike likolo ya bapolitisien. Ebandeli ezalaki boyete makambo ekomi anormal na bino bapa pasteur. Ebandeli ezalaki boyete makambo ekomi compliqué. Nani abebise mokili oyo ozali conscient likolo na yo Kongo ebebi Afrique ebebi bongo wana soki tozokufa asalaki mokili na ye boye te vraiment makambo yango ekomi anormal likolo ya basi ya mokili oyo asalaki mokili na ye boye te na bascientifique makambo yango ekomi compliqué likolo na bino bato ya mokili ya se makambo yango ekomi anormal. Mpona nini moto azalaka motu makasi boye nakomprenaka te makanisi na tata ezalaki boye te soko okangama na Nzambe te makambo yango ekomi anormal. Omeli mpe makila ya bato mingi makanisi na Nzambe ezalaki boye te okanye mpe eloko te makambo yango ekomi komplike. Zongela mokili atambwisa biso na nguya na ye mawa mingi nakanisaki ozalaki mwana na Nzambe oh nzoka nde ozalaki fils du diable oh c'est Caïn na Juda nakanisaki ozalaki mwana na Nzambe ba hypocrite nzoka nde ozalaki aventurier bakipide nebandeli ezalaki boye te baparisien makambo yango ekomi anormal liloba na Nzambe na monoko nebandeli ezalaki boye te mais mise en pratique bazalaka na makambo yango ekomi komplike. Ebele ya batitre nakanisaki ozalaki mwana na Nzambe soka nde ozalaki fils du diable bapaster bakomi nakanisaki bakomersa na YouTube sali na Nzambe o message akopesa eza lisusu soka nde ozalaki ndoki monene babomani na eglise nebandeli ezalaki boye te makambo yango ekomi anormal mawa nebandeli ezalaki boye te makambo yango ekomi komplike. Nkolo mpona kobongisa mokili na ye ozalaki nde ya biso akoki koboma yo soka nde ozalaki infiltré yango nazobondela yo nakanisaki ozalaki yoka ima mpe salela soka nde ozalaka moins sérieux vraiment ebandeli ezalaki boye te makambo yango ekomi anormal. Okomona moto aza na kombo eza na Bible ebandeli ezalaki boye te makambo yango ekomi compliqué. Aza na kombo ya ba homme sérieux
mais bizaleli na ye ya bamwe sérieux kombo ya Pierre kombo ya Jean mais ezaleli ya Jida na Cayen c'est anormal nakanisaki ozalaka très intelligent o nzokande ozalaka bolindekat enseignement ya kopi nakanisaki ozwaki na pe examen o azwa te nzokande meme ye moko ayebi azwa na erishaki na yo ti atambolaka na conscience ayebi azwa te ezalaki boye te donc roulage na ye azwa te ekomi anormal azwa te ne bandeli ezalaki boye te batya ye na ndeko na ye nekiri na makambo yango ekomi komplike mawa monifo ozwa formation omérite tala makambo komosalasa moni formation eza important yaka vengeance eforme yo koma moto nakanisaki ozalaka nde juste o justice nzokande eza lisusu te ozalaka na yo injuste me bazobenge magistrat nakanisaki opeji ozalaka femme marie o nzokande ozalaka ya tout le monde o mawa ebandeli ata ezalaka boye te makambo yango ekomi anormal likolo na yo ebandeli ezalaki boye te makambo yango ekomi komplike lelo ezoyebana lisusu te banani batanga te bato nyonso vi ndenge moko nani aza normal nani azali anormal escro batondi kolo abeta o pe nakanisaki olingaka Congo Afrika o tretre nzokande ozalaka tretre monene nakanisaki ozalaka mokonzi ya peuple o nzokande ozali mwana bitinda ya mindele vraiment nebandeli ezalaki boye te makambo yango mawae na ekomi anormal nebandeli ezalaki boye te ndeko na ngai makambo yango ekomi komplike baafricain oh eza soni na afrika nakanisaki okendekende mosala o moyibi nzokande ayokisaka bangala soni moyibi monene soni kanisa ayokisaka mpe baloba tozalaka na sécurité o nzokande sécurité eza te tozalaka na insécurité apart ya nzambe oh père que celui qui a des oreilles entende ce que l'esprit dit aux églises. Gloire à l'Esprit Saint grand créateur. Merci, Touti Kolanda Loyembo, il y a anormal et Bandeli Ezaki Boïté. L'élo est commis compliqué. Donc, Papa Charles, Tozong il sous et pas nayo. Tozong Bali Kambo ya Makambo ya aventure politique. On attend mon akala, ma politicien bazaka na kana kat na Bible. Babanda qui vraiment ko to sa ba grand prophète. Voir même comment la kino Samuel deva Saoul, Samuel deva David. Donc, la recommandation mingi oya bande coupé ça de ah oui, ils étaient sérieux. Parce que ayebisa qui voir même ça ou quand ba nyamatata na bango bungaki ayebisi tango awendreye apesi pe prophétie mais ayebisa soko zongi okuta na loko no moko boye ayebiso ke papa na onda zo luko azo komitunza masupu na banyamate mais soki OK au moins ki banyamasi et mon ami alors ekokisa makipe ayebisi comme mon compte ayebisi comme mon compte
ayebisaka mpe okoma kosakola okuta délégation ya bato moko boye bazotambola bazoyemba banzembo ya nzambe me kasi yo kokota na ekipe na bango mpe okosakola ekokisamaki tomonaki bato wana donc Saoul alandaki liloba ya grand prophète mpe esalaki nini ekokisamaki bongo biso awa bato bazokolanda te bato bazolinga koyoka ba grand prophète lokola yo te bon osaleli bango nzembo mpe bandelezaki boye te lelo ekomi compliqué mais quand on expliquer peuple eba pour comprendre effectivement tant que lobby que totem et lobby que les aventures politiques nani akoboya na bango mo ba politicien bayebi ke mboko baotambwisa ngo na bavanti ebi ezana ndenge na te lelo ke ezana biloko oyo basakanaka nango ezana biloko basakanaka nango te likambo lokola likambo ya mabele frontière ya mabele carte ya mboka carte géographique ya mboka babebisaka yango te population banegligeaka ye te bozwi ya mboka banegligeaka yango te mais bafrère na biso basœur na biso baza na domaine politique na Congo na Afrique surtout baza kotambwisa makambo ya mboka na batéâtre na baventure. Or avoir des hommes politiques na mboka ezali mpona kobika ya mboka na nzela na bango développement économique kozala na bato nzambe atomboli na mboka ezali esengo parce que zwa neti na domaine ya vengeance aza likambo moko ya makati so azoloba pa bisika ozali fo somo esila yo fo kobanga esala nini fo loba na osigné wana eza don ya makasi soki bamilitaire balandi vengeance balobi toosigné présidence elobi toosigné baministre toosigné badepute toosigné mboka ekozala lisusu mboka ya bato bakomonela yango jamais mais makambo eleka na mboka na biso na théâtre bato bakovanda bapoliticien balobi ko mboka eza ya biso mais comme ezosalema ke toza na besoin ya mokonzi fo tokima mbango na Genève po tokende kozwa mokonzi est-ce que eza na sens tala batéâtre wana po tozwa bokonzi bakonzi na mboka oyo fo tokende na nzela ya Kenya siko Kenya ekenda na nzela nini ya Congo les aventures autant molongo aboke Kenya kuna bokesala ba négociation po bozwa pouvoir boye bozwi pouvoir nyonso na bino koma odépendre wapi na Kenya. C'est-à-dire que les aventures politiques ba politique ya mboko balingi te kozala ba maître balingi kozala ba maître ya population mais esclave belève ya ba maître mosusu bakokana na bango. Or lelo na Afrique soki eza na mboka kozala mboka moko maître wa coacher ba mboka mosusu eza mboka ni ezawa. C'est ici où il y a eu un grand prophète na koma kimbango ba mboka mosusu bayebi. Si ezalia ou esika nyonso evandi. Si ezalia wa nzambe atindi spiritualité ya makasi ya vengeance ezalia wa. Mais si les plans politiques bande ko la mission politique mais esclave. Omo na muntu azali grand ministre awa mais tala devant Kagame a tremblé beau. Esclave. Devant Ouganda, devant Burundi, esclave. Wana nyonso ni aventure. Muntu azo ya na discours député sénateur, gouverneur, présidence, dans l'élection, soit un discours nyonso, soit un discours nyonso bandé bandati lelo, soit otala yango papa, kota na terrain, okuta théâtre, comédie. Ah oui. Ce qui va communiquer to posa ni moment ya élection, ba komi ko kota ko sala visite na bisika ba kota gate. Tant élection za laité. Oyoko ni ote gouverneur comme kota kanlo. Oh, liboso bando kende kuna. Oh nini, ote bango na bazana kokata maya njili na makolo. Oh, liboso bando kokata ngona makolo. Bazaka likolo ya pombe. Nyonso wana le mensonge. Donc, mboke kama makana ba aventure na population za la pauvre, misali za la gate, mboke za la très sale. Dans la constat mosusu na ba aventure politique. Aucun nanda kwa politicien, ministre, qui que ce soit. Au côté na kata lopango na ye, hein? Très propre. Dimaka na veni na ye.
mboka bien. Donc propriété na Kinshasa eza na kati ya bandako. Obimi boye libanda mboka to mabulu. Mboka to salité, ba terrasse salité. Alors na syllogisme méthodologie. Capitale Kinshasa eza salité. Même si ndako gouverneur eza propre na kati. Mais lokolo eza na Kinshasa ndako gouverneur pe eza salité. Papa Charles tokozonga na esika wana ya salité, tosinga na wana. Tokozonga wana na moni ndeko Dimitri kuna donc motema ezopena mingi na motuna eza kuna oyo ezobaluka vraimen na kati na ye ndeko Dimitri ya yo maloba. Merci papa Isaïe. Tozali awana ka prophète papa Charles Lo. Papa bonjour. Bonjour. Pour Robin Nassumila Isaïe. Déjà papa cotise sur la salle de bataille. Tozoko kende mbala moko. Tout le album dans un monde de fou, tout le monde est devenu fou. Tout le monde a un collègue, vraiment en tout cas, côté vous avez une félicitation. Merci. C'est une quartier dans la Vallée. On appelle la félicitations à papa Merci beaucoup. On a appelé une félicitation parce que Penenayo n'a zupe moi, ma fleur et belé. On suit ma fleur et belé. Moi, tu es ma fleur et belé. Merci pour la correction. Merci pour la correction. N'a pas fleur rebelle. Bisoba n'a pas fleur ezaka mbongo. Ah oui. Donc ba fleur eza ebele, donc le rôle eza ebele to ko détailler moko na moko te. Mais na côté on a pas nzamba pambola yo. Amen. Biso to sana ko ndimela nzambe na yo. Oui. Oyo apesi vision, oyo ya vengeance. Le rôle yo lobi ke nenga to lo ba awa elongola ka ba tout force, bo bangi biso pe da misu, eza déjà refungwa. C'est ça. Donc très en arail. Merci pour la revente sous parce que tu vends à moi. Mais na yo kaki lisusu à part album oyo, les albums sous ezoya. Na kati album mango na yo kaki na ba répétition na yo, na yo kaki mwa nzembo moko pe boye ya ba côté na nga kuna. Esala pe mwa nga nzembo ba ko ko kaki na dessin na dans un monde de fou. Mais en tout cas, merci. Nicolo, il y a un attaque sans recul. Tant comme il député, qui est à la bango. Soit tant que député, tant que ministre, tant que président, qui vilain au Bazalé Nangolo pour la biche. Tant que comme ministre, Kendo Tal. Donc Kendo Tal, ma collègue me commis vilain. C'est-à-dire que rapidité y a touche d'argent et zali. Alors, comme tout le cas de délivrance, il faut un message tant, ils ont qu'un Moni Makambo, Balobila Natine, vous en sentez pas. Moni Makambo, la salle qui n'a minute à Tsuka, match na bango, Babetagina, équipe, ya Basalai. C'est Salai. Moni Biloko, Babeti, on a Basalagi. Bazo pour la minute à Tsuka. Mais, biso vengeance, tu vas attaquer un modèle. Amen. Biso Tozake. Aucun indépendant match et Tigalika Gabozo pour la 2-0. Et Tigalika 1 minute na 1 minute pour jeter ma vie. Amen. Attaque 4. On va comprendre pas ça. Alors, et dans un monde de fous, dans un album naïe, on connaît Azan ko bengaïe. Yakanoki ya unaba ubi. Mon intervention rapide. Azan ko benga album intervention rapide. Comme album en mystique. Donc, comme album mystique, oui, c'est comme un mystique. Kozala nazoba, ino dionso, beaucoup mieux passé. Vous comprenez? Osa l'erreur de ya kozoba na mutu ya université. Enseignement ko pola. Bosa l'erreur te ya kozo banekiria ba chef coutumier. Mabele ya bato ba koma kosala ni koteka. Escroquerie na ko kosala ni koma. Kozo bosa l'erreur te ya kozo bana musique congolaise. Ozobe kosala ni ekokota. Bosa l'erreur te ya kozo bazoba na école pastorale. Bonzambe kosala ni ekobeba.
kozala na zoba na moto ya eglize donc album wana ekoya komona mystique alors bandeko balia nano mapa bamela na vino ya dans un monde fou bayebake obi oyo eleki basatan ya Poutine obi oyo ezoleka satan ya Poutine mystique donc mystique album wana mystique yende azali anti baobi ya bapoutine ya baaméricain to consort donc album mystique ezoya eza anti bobi ya bapoutine donc il y a franc-maçonnerie, il y a sorcier. Donc merci papa pour nous Nzambe azoko pesa yo zobo bila bisote zobi misela biso on encore et tozo dia ngo yango toza vitamine ale to ko mabundo mo te papa Isaïe azozo ngaka avant normal a je kende nango mais zoto etikala na Nzamba va just ata ko pesa mafuta papa eloko mosusu oyo nga nazo pose mwa question voilà moi wana mpe ezoyelanga kaka nazoyeba te lingala merci wanake ngolo bon tolobi awa na thème na biso ya na thème ya papa Isaïe apesi awa na émission alobi les aventures politiques mais baaventire yango papa biki eza mpe na basociété c'est partout bazolapele biso totika na miti moke kuna donc eza mpe na basociété mpo na nini lobi ezalaki président de la république papa na biso Félix Antoine Fakoma na Kaluka accompagné na papa Mboso wazali président assemblée mabulu oyo ezalaki na prince kobanda na station ma campagne tiko koma na Kaluka mabulu wana papa tokamwe ekundami na minui butu mokonzi akoleka wana libulu eumeli oyo asakombi kutu tokamwa me awa ekokoma érosion mais papa ekokamwa lobi na ntongo tolamuka boye mabulu nyonso ekundami na bakayasi baniati yango bia badame yango bie po ebike président azoka koleka mais président bayeni nzela wana te aleki na nzela lunda bululu bakayasi na bango nde na ye boye epanzani libulu ezozonga me ekozonga bi papa Charles ntango azo kotelisa biso na embouteillage omona embouteillage ekangami bamoni président oui balekisi pression ka président elekani donc embouteillage wana eza causé na bato bazosala makambo wana donc président toke tozonga yango baza innocent malgré tozoyoka koloba ezanga taza papa mokoli moto nyonso ako mokonzi azwaka mabanga na baflere wana ye parfois supporte yango mais tozomonaka aza mpe innocent parce que bandeko batravaille bakopesa mabona ndenge bien te batika mabulu bayoki kazoya Kaluka mpona kotya pont ale butu bapundi mabulu po ntango koleka amona awa makambo esalaka kitoko me ye mpe Nzambe asungi abilekani kuna alekani nde kuna alunda bululu babulu yango na sakomi mabulu yango asasoma campagne est-ce que modèle ya façon à travail wana papa toyokakize kaka président bato merci les aventures politiques président na temps ya mandat na ye azalaka innocent bandinga président aza na baservice nyonso oyo ekotya ye au courant ya makambo nyonso eleka na mboka président akoza na capitale me makambo ezoleka na frontière na Goma aza na baagent aza na baservice eza nkolo na baangelu ntango bakanga biloko oyo babanda otinda bapesa Daniel na baange bademo bakangi bampeshe ange wana aleka te rapport ekomela nkolo ndenge nini po atinda force mosusu edébloquer situation po ekomela Daniel ozo comprendre donc président azalaka innocent te parce que aza na baservice politique azali maire ya baentreprise nyonso ezala publique ezala privé nyonso donc président na kati ya capitale koto place aza quand luka eza na capitale nzela ya kitambo eza wapi na capitale c'est-à-dire akozala au courant ya nyonso alors il faut comité moko ya suivi ya makasi oasalaka suivi na badomaine nyonso yo makambo nzela
yo makambo mai, yo makambo courant, yo makambo salaire, yo makambo boy. Le président est innocent. Tant qu'il est dans exercice. Vous comprenez? Akoya kozala innocent soki makambo na ye ngonga na ye sili. Mais akozala chargé na makambo elekaki na tana ye. Yango monaka justice yoko kanga mokonzi 5 ans après. Net complot moko na monia bazo salela ex-président moko. Est-ce que vous comprenez? Si ça makambo akala. Et makambo nyoso bakangila gabat. Et ça makambo kaya mokolo wana. Kaya mbonga wana. Ate sali mokolo wana. Ba okanga moto na minute zola. C'est likambo comme déjà la passé. Alors président azalaka innocenté. So côté moko kuluna. Bato bakufi et ko ya likolo na yi. Tant qu'il y a un exercice. Azana gouverneur na yi. Bazana ba chef ya quartier. Armée même nini police. Police c'est ça ko kabola partout. Ba service ya renseignement, et ça ko kabola partout. Ba service ya transport, et ça ya ko kabola partout. Alors on va innocent ici quand même. Vous comprenez? Vraiment nabandi poser à Gosepela, ici quand vous allez, Papa Charles nabandi tozo ke na ko chiter pe ko na ko kende ko conclure, mais kasi motuna oyo ko sila boyete et ko le kaboyete parce que na réseaux sociaux na mona ki déclaration moko pe ya bakomaki balobi ete ki armée na biso za malamu te enseignement eza malamu te donc presque moi biloko ebele basitaki wana oyo eza malamu te ndenge totangi na réseaux sociaux bon sikoyo ndenge nini enseignement eza malamu te moko ndenge tomoni na Facebook ndenge bakomi Papa Charles bazoko expliquer balobi kino basenya bango moko nano bazo déclarer bado abengi biso ba incompétent babengi biso donc balobi kino do biso toza incapable et puis na ko na lisuka na Facebook ba olo baké armée na biso eza incompétent na ko ba lisusu ke enseignement na biso eza incompétent donc eza malamu te bon ce que tu peux comprendre par rapport au yo prophète oyo zo pesa alignement na kati na boka ya Congo na likambo ya modèle bo alignement nini oyo ko pesa bato oyo ko consoler bato nyoso na likambo parce que bato zo ko mettre ça na base que même ceux qui bomoni na réseaux sociaux té ata bomoni té même bandinzi ba yim que politique na biso c'est du théâtre c'est du théâtre même si botali na ba réseau té même si ba mboka moso lobelité même ici ba radio ba télévision lobelité est-ce que tu as un enseignement mais enseignement est profité que pour ba enseigner ba doit bomber enseignement ba doit bomber ngo ba politicien problème yango ba politicien ba doit bomber enseignement mais bango ba tanga c'est que ba politicien ba bomber enseignement mais ba eza ndeka to le bisa compliqué yo to bino to bango bato bazana bato de commandement mbongo mboka eze pa na bango budget nyonso eze pa na bango et bato pe ba o déclarer ba o lela bango ngana yo c'est normal to lo ba ke makambo e marché te ngana yo c'est normal to lo ba ke enseignement eza bien te ko salaire eza bien te makambo eza bien te mais est-ce que l'autorité moko akobima wa lo ba ke ote et enseignement eza bien te tout le monde il faut que malembo ke kana na makalo ni koti le bibo kanga ko makala na di mate si vous comprenez si vous comptez comme ça quand tu vas le caillou ok ka kokoti mais donc ma camion c'est état na babanti au mona moto yo akolobake et pour commerce boye et mbongo l'état yibaka et ba compte na yeza boye tala ba preuve yango mutu wana nde bakoluka bakanga mutu akoloba ke tala gouverneur boy mutu wana nde bakoluka bakanga yi kasi wana mboko oyo politique ezali ya bavanti parce que na mboka oyo makambo eza na mboko makambo eza normal anormal te c'est le ko samba pe na gouverneur un individu ko samba pe na gouverneur ko samba pe na ministre Nicolas Mbongo na ye, Nicolas salaire na ye, akosamba. Mais na place oyo ba vandir ezali, moyo oke funde pana. Papa Charles bazo sina biso minute kuna bon pona ko sukisa
aventure mpona koboya yango na mboka na biso pesa biso badirective nini tokokosala na mokuse mpona koboya baventure politique na kati na mboka ya il faut d'abord accepter votre spiritualité véritable et originale parce que ça omoni nzoto ya moto eza lolendo nzoto ya moto eyeba akomikitisa te combien des églises na mboka bateya mais corruption esila te timidité esila te moyibi yango esila te c'est-à-dire que moto nyonso azo aspire na koasime baresponsabilité ya minene na mboka oyo il faut moto wana azala plongé na spiritualité ya mboka kuna na spiritualité ya mboka si apreta serment ke na ko trahir mboka te so ina trahir mboka bonzambe ya mboka esalanga boy nde ntango moto azokɔta azolenga azoba eza oyo te ke député moko proposé loi o moto akoma président fo azala sénateur fo azala député yo ozalaki sénateur député mboka ebongi te sikoyo ntango okoma na président obongisa mboka na posta moke okokaki te nde kuna okokoka kuna esika complication nyonso wana baloi oyo eza na bataille na bango mpoka bango base retrouvaka bon baélection mpe ezoya mpona koboya tricherie tokokosala ndenge na mwa kelke minute oyo bapesa okoboya tricherie na baélection ezoya ndenge nini parce que tricherie aza lokola devise ya bapoliticien omoi devise fait justice travail l'évangile va être, avoir, régner. Donc, devise la politique à beaucoup. Devise ya bazana ba pouvoir. Vous allez tricher pour nako tikala na pour nako kota na. Papa Charles, conclusion pour na makambo ya mais tout ba démonstration ko salema na seni. Donc eloko na promettre. Ba démonstration ko salema na seni. Mususu loboko ko tikala ka likolo ya mesa. Likolo ya tricherie loboko etikala mosusu kingo ekovimba na matama evimbi likolo ya tricherie olaninga ye papa pasteur ekosalema de cette manière parce que nzambe cette fois-ci atalisa biso ke aza nzambe ya bosembo tokokende na moyibi ti wapi bato ya baaja ba 50 ans ba 56 ans bapesi ye poste mais avandi wana pour protéger bamafie protéger les assassins, protéger les voleurs, il y a moko moto azo activer moyibi na mboko nzamba za moko. Oui, vraiment. Na télévision on a moni na lo ba confirmer biso penake pour na likambo Italie élection en 2023 donc véritable confirmation penza na no penda ba no sango penda clairement penda te et nazo mona déjà na njile nazo mona partout c'est notamment tout moi déjà c'est comme si on est ba biso ba di campagne. Bosco, toujours comprendre que ils ont juste il y a mon peuple congolais en Goba parce que confirmation véritable dans les pays congolais toujours moi déjà na bana tango en Gombe na contre peu comme belé na bana c'est balé bozokende ko soutenir o bozoke pona likambo nini bato bonyokwami banda na ba parti politique bonyokwami na kolanda ka bato bonyokwami na kokenda ka basta bonyokwami solution bosuite l'élection lesquelles bonyo comme solution bosvité les lobino wana lisubo bandi na sima ya moto azali pauvre akezo mbongo l'état comme yaye waya komonela yo bazana bato na bango komonela mais bana vengeance ba papa Charles le basuka to komi ko silisa émission na biso na mokwaido non j'ai dit liloba nanga ekoza la que il ne faut plus bande ko ba jouer na moi pour trahir mboko pour compliquer mboko bazana ko sakana na moto mais moto turo ko sakana na essence et surtout vraiment il va suka yango wana ya mosala nzambe nzambe apambola yo papa merci okine na kimia apambola pe ministère na yo agence de boso merci to utaki koyamba papa na biso Charles Luo tolandi par rapport ya thème oyo to utaki kolobela apesi ma directive lolenge nini makambo okozela na bandi touti ko sepela lisusu na ba question na biso oyo totunaki nde ayebi na ko répondre yango vraiment to komi presque na suka nzambe apambola bato nyonso balandi biso ezala ozana ndako na ndongo za wana ozolanda ngai révérend pasteur Esaïe Blaise Kimanga bisika ozali ozolanda nga kolo apambola bino
na pamboli bana nyonso ya masina quartier 1 mopanzi ya sans fil kuna mbote na pesi bino nyonso mbote bana ya oka na sima ya marché ya liberté bana ya oka nyonso bisika bozali na pesi bino mbote basala nzambe nyonso na masina na quartier ya oka kuna sima ya Roi Baudouin kolo apambola basala nzambe nyonso pe bana masina nyonso nzambe apambola bana nyonso oyo bazali kolanda biso na kikole kuna lokola grand coiffeur oyo Fortina Mukoko na veni Mayamba kuna na kikole lisusu Fortina Mukoko ciseaux d'or na veni Mayamba nzambe apambola kuna na quartier plaza kuna nzambe bakopambola yo na télévision monene otia Vengeance mpona kolanda biso na lombango opesi weyo na pesi mbote na bana ya Congo mobimba bana Kinshasa bana quartier Congo mbote na nga na papa mweni Manu Isaac Thomas mon papa mbote na bandeko nyonso nzamba Vengeance apambola bino ba frère ba sœur totika bitumba totika kuwelana totika kuluna totika kokanga ba quartier o ngambu na biso o mabele na biso mabeleza ya nzambe mabeleza ya leta eza ya biso nyonso nzambe apambola bino na pesi mbote lisu na bato nyonso oyo balandaki biso na kati mesika oyo bazali na kati na plateau awa oyo balandi biso pasteur Marcel Makwela nzambe apambola pasteur Marcel Makwela na ngambo ya njili kuna na mvunda na pesi lisusu mbote epai ya sœur Brigitte Brinka kuna na vunda na njili kuna nzambe apambola yo lisusu bisika oyo otia télévision munene pona kolanda sur télévision ya Vengeance oyo nzambe apambola sœur Brigitte Brinka ereka kuna nzambe pe apambola ye ereka biango Perez biango oyo azalaki ensemble na biso awa nzambe pe apambola ye kimia tata nzambe bila bino na mokili mobimba ya bino serviteur Kimanga Blaise Ezaï nzambe apambola